Shalom, shalom, peuple de Dieu. Bonsoir, balinga mikati na kolo. Shalom, tolobaka bonsoir, tolobaka pe susu bonjour. Mokili ya Nzambe eza monene. Esika mosusu tolobaka bonjour po esika wana bazali moi. Esika mosusu tolobaka bonsoir po esika wana bazali butu. Yango wana topesa shalom, shalom, libota na Nzambe, balinga mikati na kolo. Ngonga na biso ebelemi lisusu, ngonga na biso ekomi, ngonga na biso oyo tobetaka masolo na Nzambe. Ngawa bino mama Sylvie Mat, mama obolinga mingi, mama obolandaka mingi, nazwi likabo na titi 1 ya 9 ya kolendisa libota na Nzambe, ya kolendisa pe ba o nanu bandimeli Yesu te, balekala kondimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na bango. Bongo mama Sylvie asambelaka na église Centre Évangélique La Gloire de Dieu, esika o pasteur Ogi Mukwanzo azali kokamba elongo na papa Dadibaku, papa Aleputu, pasteur Robert, Nzambe apambola basali nyonso ya Nzambe esika oyo bazali kokamba biso. Bongo lelo na poko ya mama Sylvie na exhortation avec sœur Sylvie Matabisi. Toza na invité monene penza lelo Nzambe apamboli biso na teme kitoko tozali kobelela butu pe moi. Teme oyo tozali kolandela yango mikolo nyonso pe teme oyo epesemeli biso na mwa oyo mobimba depuis mois oyo ebandaki mois passé nde tozali na teme monene si la grâce. Bongo lelo mama Sylvie aza na invité to partager nanu to lekala ko partager avant tobeta masolo ya kafu masolo na Nzambe, masolo eza bilei na bomoi, masolo transformaka biso, masolo ezali kosala ezali kopesa biso bomoi, masolo oyo ezali kobikisa mabota na biso, masolo ezali ko rassurer bomoi na biso, masolo ezosala ete to demere kaka na foi kati na nkolo. Masolo wana ezali masolo na Nzambe teme kitoko tolekala kopartage tobenga balingami oyo nanu bakoti te balekala kokota mpona kopartage maloba na Nzambe, maloba na bomoi, maloba oyo ekangolaka, maloba oyo esikolaka, tolekala kobenga balingami tokota ebele bele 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 bele. Invité na biso azala presse te po biso tozali awa bana na Nzambe tokotaka tozaka na mwa pe retard, tobenga na kaka ebele bele tolekana kokota so tokomi kaka 10 personnes tobandi avant invité na biso se présenter wana tozo ko partager ngonga na biso ebelemi tozo ko partager tobengani to partager ngonga kitoko. Nzambe apamboli biso na poko ya lelo na servante de Dieu kouta France na mboka France, mama moko nga na koloba te nazolinga naloba mais nazokanga po ye moko kaka fois se présenter ya azali nani pe alinga alobela biso nini na ntina ya la grâce. Nzambe azwa lokumu wana toza kopartage kaka tozopartage so tokomi kaka 10 tobandi. Nzambe azwa lokumu, Nzambe apambolama na ye ndenge akutanisi biso susu na poko na lelo. Vraiment ezali likabo, ezali grâce ndenge tozali na teme na biso ya lelo, ezali mpona makasi na biso te, ezali te mpo tozalaki na rendez-vous, mais ezali na ngolu na Nzambe ye nde moto asili kosala ete toleka na kokutana na ngonga oyo mpo na kopartage maloba na Nzambe. Nzambe azwa lokumu wana tozokota kaka shalom shalom bien-aimé wana tozokota kaka toleka na kopartage tobenga baningami tobenga balingami tobenga na ebelebele tokota Nzambe azwa lokumu wana tobengani tobengani. Mama Sylvie aza na ligne, mama Sylvie azali na invité spécial, mama oyo bolukaka, mama oyo botunaki bana woman of God in prayer ya Chloé Vimbo. Nzambe apambola oyo yaya bana woman of God in prayer batunaki in prayer pardon batunaki ebelebele, me mama wana tozomona te, mama na toyoka ete, mama na ningisaka biso, mama na nini ateaka biso aza wapi? Tozobelela oh frère boy kele Nzambe apambola oyo ya David topartage kaka ebelebele. Lelo toyebi ete ezali mbotama elamo ya frère na biso mosali na Nzambe, en tout cas aza jeune na age me na misala Nzambe en tout cas ba Eli baza ebele, ba Benjamin baza ebele. Alleluya, Nzambe azwa lokumu Nzambe azwa lokumu. Tokota ebele tokota ebele tokota. Nzambe azwa lokumu tokota. Alleluya. Mama Rachel Matwa, Nzambe apambola yo mama. Tolinga tobanda toza invité munene, invité na biso aza na mboka France. Tomoni technologie ndenge ezali, Bible elobi na biso ke Nzambe alobi nakoya
ti tango maloba na ngai ekokoma ti à l'extrémité de la terre donc tina suka ya mboka tango maloba na ye ekokoma nde yango wana mama lesama ti nzambe apambola o mosali na nzambe la servant de dieu mosusu yo wana toleka kaka na kokota tokota so tokomi kaka 10 tobandi tokomi deya 6 tobengana ebelebele tokota vraiment tobengana ebelebele nazobenga mama losambo tokota ebelebele vraiment tokota nzambe azwa lokumu tokontinue kobenga mer quadre aza nanu te alleluya tobengana tozela bamer quadre bakota so yale bakoyede biso kobenga ti bamer quadre tozobenga ebelebele mama losambo so kokota susu na facebook toza na mama ai nayi napesa kombo lelo ezali nde lelo tobengabenga tokota kaka na facebook tolekala kokota so tokomi kaka 10 tobandi alleluya nzambe azwa lokumu wow mama rachel oui mama sylvie mama losambo tokoti mama losambo mosusu akoti mama akafukafu mama omoto mama esika nzambe vraiment alobelaka biso nzambe ntango alobela biso babi nzambe akitaka na esika nyonso asia bomoyala mama bokilo nzambe apambola yo alleluya nzambe apambola yo mama nde tozokontinue mama bagarçon donc wana mama bagarçon nzambe apambola yo mama bagarçon etikali kaka bato mibale tokota mama losambo nzambe apambola yo mama tokota nzambe azwa lokumu tokota ebelebele tokota kaka tobenga base ya magi tobengana biso wana nzambe azwa lokumu etikali moto moko tokomi deja 9 ava tobanda tokota ka ebelebele mama ani mosali na nzambe nzambe apambola o servant de dieu woman of god nzambe apambola yo woman of power tokomi 10 nzambe apambola tokomi 10 tokoki kobanda mateya na biso mer quadra nzambe apambola yo woman of god tozali awa elongo tozali na facebook na teme na biso lelo ya si la grâce donc toza na invité monene awuti mboka lille mama bantu basengaka mpena mama batuna oboni mama wana alobelaka biso bagene mama wana akadraka biso mama wana atiaka mpenda point nde tozali na ye elongo tokokende na kobenga invité na biso aleka na kose présente tokokisi 10 donc tobandi me toleka kaka na kopartage ngai na moto nyonso ayebi ngai tobandi lisusu ngai wabino mama sylvie mate mama oyo bolinga mingi oyo bolanda mingi nayambi invité monene mpenza mosali na nzambe servant de dieu woman of god nzambe apambola ezali esengo mingi kozala na mama boye na kati na libota ezali esengo mingi eza mapamboli te tokopesa maloba mboka ye aleka na kose présente mama totiki maloba ya mboka na yo. Merci peuple de Dieu nzambe azwa na ye lokumu na moka kitoko asili kopesa ngai na yo po toyoka nzambe wana aza malamu ngai kombo na ngai mama domo Joséphine Matabisi. Amen. Nazali na mboka ya Lille nazali marié mobali na ngai kombo na ye Hippolyte Domo. Bato mingi bayebi na kombo ya maître bayebi na kombo ya Shuge me bakombo wana ezaki ya mokili lelo akoma frère munene alongwa ba maître pour maître ezaka na un seul Dieu qui est le maître ezali Jésus-Christ de Nazareth lelo akoma frère à Christ akoma frère Hippolyte Domo. Ngai mwasi na ye Joséphine Matabisi grande sœur ya mama servante Sylvie Mat, grande sœur ya mama Chantal Mat. Donc nazali mwana moko na kati ya etonga ya église ya pasteur Jérémy Kasongo awa na kati ya mboka ya Lille nakopesa mbote apasa nakopesa mbote na musika pasteur Jérémy Kasongo et puis na molandi na ye évangéliste Louison donc azwa de lokumu donc Nzambe akumisama. Merci maman pour la présentation ndenge tozali awa tobelemi na ngonga oyo pona koyoka liloba na nzambe tobelemi na ngonga oyo po nzambe oyo atia motuya kati na biso tolobela si la grâce ndenge biso moko tozokomona nzambe azwa lokumu mama mère kwada nzambe apambola yo donc tozwi lisusu ngonga kitoko nzambe asali biso ngolu ndenge tolobi grâce loko elandamisi na teme na biso alelo tokekanga miso na biso kobondela kotika maloba na nzambe na maboko na ye nde akonduire biso nzambe totondi yo tokumisi yo mokonzi yawe merci na souffle de vie opesi biso merci papa o renouveler bonté na yo na bomoi na biso bato na masumu papa
kaka na lolenge na biso ya kotambola nzambe to mérite ngolu wana te kasi nzambe na bolingo na yo père éternel osili ko renouveler lisusu bonté na bomoi na biso nzambe tika ete tozala na moko na biso ekokota biso awa papa oyo nyonso akokota nzambe apambwama oyo akokota na mituna nzambe azwa biyano oyo akokota ya malade nzambe azala sauve oyo akokota ya kokangama nzambe kangola na maloba na yo nzambe zwa biso lokola bainstrument na yo kolo totelemi nyonso bavole ya pensé nyonso ya négatif na kombo na yesu tobeleli molimo na yo nzambe nde ekamba biso yango ekonza ezwa place oyo epambola moko na moko nzambe opambola moko na moko oyo akolanda biso opambola pe biso na kombo na yesu masiya nde tolobi amen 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 na thème na biso tolobi la grâce tobandaki yango liboso na servante de Dieu mama Chantal Mat lelo oyo tokambami lisusu la grâce eza munene la grâce ezali vraiment thème moko vraiment vaste yango na moni la fois passée maman Sylvie pe alekaki lisusu kaka kodévelopper sur la grâce mais si la personnalité de l'homme par rapport à la grâce totangaki na acte 15-11 yango nde todéveloppaki la fois passée mais sikoyo tozobenga mosali na nzambe la servante de Dieu mama Zozo ayebisa biso nanu ngolu to pe grâce elakisi nini mama oprouve biso yango na bible définition nangai pour nangai définition de la grâce c'est dans le christianisme la grâce est une aide surnaturelle accédée par les hommes pour leur salut c'est ça c'est ça ndenge mama Zozo auti kotanga alobi ete ngolu donc grâce ezali eloko moko surnaturel kopesa epai na bana na nzambe ezali eloko oyo nzambe ezali libonza oyo nzambe atie kati na bana na ye exemple tokopesa la grâce eza faveur accordée libéralement à quelqu'un, on peut le demander, on peut solliciter, on peut obtenir une grâce. C'est-à-dire, grâce ezalaka eloko moko faveur moko accordée libéralement. Okoki pe kosenga, okoki pe kozala solliciter, c'est-à-dire bazo solliciter bapesa ngolu. Exemple moko na yo akangami na boloko, to pe moto moko azali exemple na hôpital azozanga moyen ya kobima hôpital azangi peut-être misolo. Alors kosenga ko solliciter bokoki kobimisa ngai te nene te yala mama nzamba pambola yo. Donc okoki kobimisa ngai te na exemple na hôpital bongo na ofuta mbongo sima donc o solliciter grâce amen alors okoki pe lisu ko demander grâce exemple mwana nanga bokangi mazobela est-ce que bokoki kotika te nazo rassurer bino botika to kele na hôpital bongo bokoya kotuna makambo wana sima ozo senga grâce alors grâce pe ezaka lisusu obtenir oyo tolobi ke eza eyaka kati na biso nzambe apambola o mea quadra mama Zozo mea quadra opesa mbote mbote na ete grâce penda ezali sikoyo so totali bien ndenge biso tozali ko obtenir yango ezali don gratuit de Dieu wana totangi na Ephésiens 2:8 balobi grâce la grâce de Dieu c'est un don gratuit de Dieu donc ngolu ezali te po yo lamuki na tongo lelo kanisi alarme ochaki nde lamusi to rendez-vous oyo ozalaki nango lelo yango lamusi na tongo bongo te mama Zozo amen wana natikeli yo maloba ko développer po na yo mama amen en tout cas merci mingi mama Mat nakoloba ete na biso bato oyo nzambe apesi asili kopesa grâce na se na moi oyo ndeko na ngai epai ozali koyoka ngai epai ozali komona biso na bilili miyoka mawa mitala pe sosola na se na moi oyo taneli tongo nzambe apesi yo grâce oyo moni moi oyo kasi mawa mingi ezali kosala biso mawa mingi ezali kosala ngai ndeko na bino bato mosusu bazokoka kosaisir opportunité oyo te oyo nzambe apesi ngai na yo na se na moi oyo naza komilela mingi na po tala pandemi okaki oyo eye ndeko na ngai naza kotuna yo moto ozolanda biso pandemi kaka oyo eye boni basili kokende boni basili kokufa kasi yo na nga nzambe apesi biso grâce oyo tozali kaka na bomoi po toleki bango na nini po toleki bango na eloko nini na eloko moko te ezali be grâce ezali be mawa ya nzambe oyo azali kobatela ngai na yo
po ete tokóma na mokolo tokomi lelo olongo saisir opportunité yango osalela nzambe na yo orendre grâce mokolo na mokolo ndeko na ngai na ntango oyo eloko nini yo ozali kosala eloko nini yo ozali kokanisa mpo na yo omimoni kaka ke nga na koleka na donc na poko ya lelo na butu ya lelo osokomi bakombo mpo leka na bareseau sociaux nga na kozongisa retour ya mangala oyo kingandi apesaki ngai obandi nani kokalikile nga nalataka linete ya Versace eza autant nalataka elamba ya marke eza ya autant boni bakufi batiki yango oyebi ndeko na ngai nazotala mitala yeba mpe lelo kange eloko nazoyebisa yo ntango ozali kokende kofongola garde robe mpo olata ozali kopona na kolata oyo te na kolata oyo mpo nalakisa bango bino bato bolakisaka bato me biso oyo yo mwana nzambe apesi yo grâce ya bonzambe okolata eloko na nzoto no mpo bomba nde nzoto na yo mpo batela nzoto no te oza bolumbu libanda te me yo ndeko na nga otya na mutu no bina olatela bango nakolakisa bango okolakisa nani ndeko na ngai eza pasi mpe mawa ozomona grâce ozomona opportunité oyo nzambe atie kati na yo te ndeko na ngai bongwana na mama oyo nzambe apesi yo pema ya ofele mpo te okumisa ye mpo balobi avec le pandémie on va vivre avec tozomona yango te ndeko na ngai tozomona yango te kumisa nzambe azali kobatela mokolo na mokolo nzambe ndenge nazobima boye batela kokenda nga mpe kozonga na nga parce qu'on sait jamais ekokanga mo mpe na elamba ata olati masque mais yo ozomona yango te osokalikile déjà nakolakisa bango mais ye bango soki okufi bakolatisa yo elamba oyo opona te bakolatisa yo elamba oyo yo kopona te bato mosusu bakopona kutu le mosusu elamba oso bayaki ozali kozeloka bango mais mpo na motu akolatisa yo amoni yango ezala yango kaka bien mpo ozomona no yango te pourquoi parce que olingi kosaisir grâce oyo nzambe apesi yo te na moment oyo ya koyeba ye ya kosalela ye ya kolela mawa epai na ye ndeko bongwana ndeko mikanisa ndeko mitala ndeko mitala sosola na mama oyo ngai ndeko na bino naza koeloba na bino kotiaka te mitiaka te ngai nalobi ngai bongo soki nzambe alobi ye asala sikoyo adeside mpo na yo okima wapi nzambe apesaka deuxième chance ndeko na ngai nzambe apesaka biso ba deuxième chance profite na moment oyo ya mipepe oyo nzambe azali kobatela yo me komitia teke ngai ndeko na ngai oza komikosa ozali komikosa nazongisi balobe pa mama mat amen wana tozo continuer ka na ambiance si la grâce de mama zozawuti ko expliciter biso mais bien aimé nzoto ezali pamba yo ozali na ngolu nzambe apesi yo misolo yo ozali na ngolu nzambe atiki yo na mokili na poto yo ozali na ngolu pembeni na yo to mpo ozali na makoki ya kokoma na bamagazin oyo etekaka biloko ya cher ya solo nzambe apamboli yo ndenge wana mpo oyo yo moko milatisa te mais yo mpo na yo obimela susu ekelamu na nzambe alors il faut kosalela yango vraiment attention mingi soki tokoki kotanga na Romain 3:23 totanga mpenza pourquoi grâce ezalaka nzambe azali koaccorde biso grâce nzambe azali koaccorde biso grâce mpona alimbisa bapeshe na biso mpe akourone biso de gloire halleluya wana totanga na Romain 3:23 tokei na makomi na nkolo mpona komona ndenge nini oyo nzambe wana mama zozo mpe azali koprepare oyo ya ye verset nga na kotanga na verset na ngai na 23 car tout ton péché et sont punis de la gloire de Dieu balobi ke moto nyonso asumukaka azali privé na gloire na nzambe c'est-à-dire yo oyo ozali komona ete okoki yo oza kilo yo oza poids yo oza monene na ngolo nzambe apesi yo olo yo profite nango yo mimoni likolo na maso yo moni oleki bato nyonso omoni ke yo oza kokoka na ngolo nzambe apesi yo ntango mosusu yo oza bon portant
mais mosusu azali na problème ya mosusu ya santé. Yo ozali na makoki ya mosusu ya kosomba bilamba kolata malonga, mais moto mosusu azali na yango te. Yo moni wana kembo wana yo bandi kokende ya kotuka baninga to pe kotutsa baninga libaku balobi kozala l'occasion de shit ya moninga te. Donc ndenge mama zo utaki koloba yango na prouver na kati na Bible na Romains 3:23 elobi na biso car tout ton péché et sont punis. Balobi bien, sont privés de la gloire de Dieu. Donc, ceux qui te continuent dans le lenge wana, tokozala privé na gloire na nzambe. Gloire na nzambe. Oyo ezali ngolu na eli kolo na biso. Yango wana toko beta penda tango me bien aimé, ngolu na nzambe likolo na biso ezali ya motuya. Tomoni nzambe accordera biso yango ponda couronner biso na gloire. Akufaki na ekulusu azwaki bapeshe na biso ntango nyonso biso totambola mabe kolakisama na gloire oyo na grâce oyo nzambe apesi biso yebake tobaka lisusu yesu na ekulusu mpona mbala mibale. Mama azoko wana motuna epesameli yo okokomante lisusu nini mpona na grâce? Mpona grâce tokei obe na galate tokelobela maloba ye moko nzambe na biso wana na galate 1:15. Mais lorsqu'il plut, celui qui m'avait mis à part dès le sein de ma mère et qui m'a appelé par sa grâce. Ndeko yo sosolini. Nzambe achaka yo. Galates 1:15. OK. Oyoki déjà na libumwa mama Nzambe achaka yo déjà mise à part. Par sa grâce. Achaka yo déjà mise à part po abatelaka yo te na libumwa mama na yo boni ba mama oyo bazwa pe bazeli bana ngo babotama te yo nzambe abatelaka yo depuis libumu ya mama na yo obimi na mokili me kanisaka ta nzambe wana po totala kobe lisese ya Anne alelaka kobota aleli pa nzambe alobi na langwe te ngonga mulai na zozela mabota ezali koya te azali kolela po azali kotala ka nanu par na ye te mais ntango ayaki siko kotala par ya nzambe alobi nini nzambe soko pesinga mwana na kopesa yo libula akosalela yo ntango pa botaki azongeli ka nzambe wana po nzambe pa talaka intere na ye te po nzambe apesi yo grâce o apesi yo mama apesi yo nzoto kitoko apesi yo ba moyen apesi yo ba possibilité nyonso alors na ba moyen nzambe apesi yo nzambe pa otala siko par na ye yo siko yo lobi pesa yo salela nzambe tala nzambe akotaki likambo ya Anne ntango amonaki ke Anna atiki siko kolela nanu mpona par na ye oke pesanga Anne siko alobi nzambe soko opesinga nzambe na kopesa yo nzambe asalaki nini apesaki Anna mwana apesi ye mwana Anna asalaki nini azongeli ka nzambe wana amen daki napesaki ve na ngai yango nzambe tala libonza na nga yango oyo ndeko na nga mitala sikoyo yo nzambe apesi yo nzoto kitoko mama bandeko basi oyo boza kotala ngai bandeko na ngai basi mingi basi na poto batuli basi batuli pourquoi mama mwasi aza fleur ntango ozokola mama beauté esa nini mpe ezodiminue ezokende mais yo mama osokomi na age tala age na yo mama soki otie teinture ya jaune soki otie teinture ya rouge olati kangadadi olati slim yo wana mama ozokokisa age na mwana ya 12 ans okomi kopekisa na mwana okuti okende église donc okomi kosala neti concurrence na yo mwana obosani grâce oyo ya nzambe obosani mpenza mama tomiyoka mako tomitala tomimona ndeko na ngai tokomi na ntango ya suka tomilela mawa ya nzambe ta oyo grâce oyo nzambe apesi biso mpe moyo ya ofele basusu na minito na ngonga oyo tozali kopartage na bino baza na hôpitaux baza na baotalaka na fenêtre mais tala yo na ngai obibaki banda tongo ozongi oza na ndako omoni te keza grâce omoni te keza grâce mama jeune fille oyo ozali kotala ngai miyoka mawa
landa nzela ya nzambe salela nzambe po kitoko nzambe apesi yo boto nzambe apesi yo c'est par la grâce ezali ngolu alors na ngolu wana salela nzambe na yo luka nzambe na yo mibombe epai ya nzambe na yo bandeko na kopesa bino lisese ya Naomi na Rute omoni Rute ayebaki libota oyo yautaki Rute ayebaki libota oyo yautaki Alléluia. mais Rute ntango akoti na libota ya Naomi mobali akufi na lolendo na yo okoloba nini de toute façon libala ngo mpe nayaki mobali akufi lokola mpe mobali akufi nakie nazongeli makambo na ngai mais tala libota na yo napambolaka mingi nasepelaka mingi na Jeff Fonge natalaka Jeff Fonge mpo nayebaki ye na mboka ya Lille Jeff Fonge ntango azoyeba azolata foulard na mutu mais lelo ndenge akomi kosalela nzambe tala grâce oyo nzambe apesi ye olie atikala ye moko na bonzambe Jeff Fonge azali ko napesi yo mbote papa epo ozali na mama Françoise Jeff Fonge asali nini azali koteya baninga na ye ba musicien bolongwa na mabe bolanda Yesu tala grâce oyo nzambe apesi ye Alléluia. na se ya moyo oyo aza koteya bandeko na ye ba musicien soki bazala mato ya koyoka basala nini bayoka ezali lokola ngai na yo ndeko na nga na pokwa lelo tozali koyoka la grâce liteya oyo ya sur la grâce oyo nzambe apesi biso tosaisir yango liteya elekaka pamba te maloba nzambe elekaka pamba te ndeko na ngai tala mama Françoise mobali musicien nayebi makambo azali kosala na Lille ya mabe ekolinga te ndeko na nga mais mama wana mabolongo na se ntango mosusu yo ndeko mwasi grâce oyo nzambe apesi yo na mobali wana eza mpo yo longole na mabe Amen. yo lokota na mozili ya mabondeli olela mawa ya mobali na yo alongwa na mabe yo te samedi toke na nganda kingandi na nganda wana tala ebele na bandeko bakufi na bapari ndeko sosolako ndeko biyoka mawako eza pasi eza pasi mais lelo oyo mama Françoise aza na esengo ntango nyonso apasaki na bonzambe lelo oyo mobali azongi nde makolo na ye mobali na ye Jeff Fonge basali mariage Jeff Fonge akomi koteya sango malamu tala grâce ya boye bongo yo ndeko ozali kotala ngai tala Rute atikaki Naomi te pourquoi parce que ayebaki epai ya wuti na baproblème bafamille nyonso baproblème ezalaka yo na ngai tomiyebani te bafamille yo oyebi famille na yo problème nini oyo ezali na famille na oyo ozokotika nzambe na yo mpo okota na makambo ya mabe oyo ya mokili mama ndeko ozoyoka nga saisir opportunité oyo ya liteya ya lelo sur la grâce oyo nzambe apesi biso na moma oyo mpo tosaisir toyeba ye makasi toyoka tolanda ye botika kokritike yo paster kingandi paster boye te tika paster wana nzambe ajuge ye yo luka nde elongi ya nzambe Alléluia. yo mama paster oyo nzambe atie yo pene na mosali na nzambe un certain paster mama landa mama Françoise tala ndenge atelemaka na mabondeli alelaka mawa ya nzambe mpo na mobali ne un musicien lelo mobali ye wana akoma koleka koteya sango malamu kasi yo mama paster yo oza wana nini kobenga bandimi kobenga anga tele mobali na nga azali mpo na nini mobali no ayebi kolobaka te ale obengaka na absence ya mobali no papa paster mpo otongaka salaka nga boye elekaka boye na ndako mama paster okosambisama mpo balobi ntango yo obengi moko mibale na boyesu nzambe abakiseli yo bapoint bongo ntango yo oza mopanzi ozali kopanza yebaka sikoyo epai ya nzambe ntango oyo ozokimisa bato liloba ya nzambe grâce oyo nzambe apesi bato yo oza kokabola bango mama paster libonzano epai ya nzambe eza nini mama mati napesi yo maloba Amen, amen. Ndenge tokolanda ndenge ezali awa masolo eza nga naloba yango match eza mabe mpo mosatana atiaka bapiège na ye na banzela nyonso na nzela ya libala na nzela ya bana na nzela ya mosala mpo akweyisa biso bana na nzambe na ngolu na nzambe oyo tozali na yango ndenge nzambe azali korenouveler toujours bonté na ye kopesa biso pema mebieleme omoni pema oyo bamisu banéglige yango
ngolu toza nango na epoke ya nani ana Safira nzambe azalaki okosi abeti mbano na mbala moko na Ancien Testament zakata kwa balwa osali masumu o péché bamemeli yo babilwa Moïse lobini totala biso moko mwasi oyo ya pite mwasi oyo ya ndumba babibon lapide ye bazaki na bango na mabete bazalaki kolanda lwa balobi soko kangi mwasi ne kobo babaye mabanga me baye kotuna Yesu banayi na ye koloba te Yesu azali kokoma na se na ntango wana bajuifi soki moto azokoma na se mikimela oh woman of God sister Philo nzambe apambola yo amen ya Lizette nzambe apambola yo donc Jésus aza kokoma na se mpona koloba ete oyo asali nanu kuta pono saki te me bango mpo bayebaki deja ke awa eze mabe ekoti mpo bazopini mwasi bongo mobali oyo asalaki mpe lisumu me na ngonga na oyo tozali na yango na nouvelle alliance abika na kombo na ye mama Zozo nzambe apambola yo mama Zozo Mati vraiment nzambe apambola yo mingi oyo ayebi te ezali mama Zozo Mati avandi na mboka France na Lille mosali na nzambe oyo azopanza teke lelo tobai totika grâce pamba te lelo tokango penza ndenge balobi na biso ya mama bato bazosala débauche obi ke Bible pende sosoli penda bazobenga ke bato bazosala débauche na grâce o nzambe apesi yo énergie wana nzambe apesi yo olosala ngo mosala na nzambe osala ngo mosala na nzambe yo zokena débauche ndenge mama Zozo alobi mpona libala so otangi na Ephésiens 5:22 balobi femme que chacune soit soumise à son mari comme au Seigneur car le mari est le chef de la femme comme Christ est le chef de l'église qui est son corps et dont il est le sauveur. Donc ndenge mama Zozo apesi biso littérature nyonso ya ba mama ndenge ni toko ko se comporter abendi pe ba mama pasteur oyo baza basali na nzambe grâce wana kozala mama pasteur za mikumba ya Sara pembeni pembeni ya Abraham ezaki pe mikumba me mama Zozo okende kote bana mama Zozo tokotuna yo ngana kotanga mokanda na nzambe yo kolimbola ngo pendant 3 minutes balobi na biso boy Ephésiens 6 balobi boy enfin obéissez à vos parents et là on dirait ordre selon le Seigneur car cela est juste et là pendant ordre na Ephésiens 6:1 na de balobi boy honore ton père et ta mère c'est le premier commandement avec une promesse mama Zosiko bana na biso o baza na kati na promesse o lolenge o bazotambola bana o bazwi ngolu ndenge uti kotambu koloba awa eza ba mama mosusu pe azo pe zemi alongola Ephésiens 5 wana totanga liboso Ephésiens 5:22 siko to ana Ephésiens 6:1-2 pona makambo na bana penza ezali ngolu po ba mama ebele na soloka azwi zemi alongola me ba mama ebele balongoli te ba mama mususu pe abela abota mwana tema azali azomona pona yebana baza kombo apesa bango pe pa mindele mais eza na bana oyo ba mama ba supporter na ndako bana oyo surtout ba jeune fille na ba jeune garçon nalingi obanda nanu na ba jeune fille bongo ke na ba garçon na ngolu o bana wana bazali ba mama na biso kutu na poto awa ya solo tozozo mwa ba ressources et tout mais na Congo ba mama na biso pe ba kolisaka biso na mombongo ya mapa ya koni ya fufu ya kwanga ya ndunda mama longa kombo Sophie longa kombo Marie ba kombo benge mama mapa ba benge mama nguba mama ndengwana yo ye poto yo mwana ozokanga mama ndoki na grâce oyo mama salaki abatela apesa kutoli obali okomi na poto ozoganga mama wana ndoki wana ya liboso ya mibale ba jeune fille na biso kandengo lobaka wana manzaka ozotalisa mwana kolamba balingi pe libala ngoyo yango mabala ngoyo zoke musika te po mwana za libala akoka su kolamba te ainsi de suite wana ya mibale ya misatu okomante pona ba jeune na biso ya mibala. Merci maman Mat pour na ba jeune fille na biso eza mawa eza pe pasi ba na biso eza mawa eza pe pasi yango no moni bandeko bolo bakate po tala kutu bakipa bana ya Kingadi to batika na Kinshasa eza c'est décourageant po déjà soki totali oyo déjà oyo daza na bango awa bazo swanga yimotu na ozo so courage nini pona lo batala benda lisusu ata mibale eza pasi bana na ngai eza pasi ba jeune fille eza pasi
tala pasi o tozomona toyeba poto tozalaka nzoto kolongono donc tozalaka à bonne santé mais misalo tozosala pourquoi parce que totie na mutu ke bana bazala bien mwana alfo azala bien tika nabimisa autant nabengisa mwana ndeko nabengisa mwana na nga moko na tiki na Afrique nabengisa yo po ya tala pasi oyo tobimaka le musu ba 5 heures du matin mais tangu yo komi awa kanisa pasi wana okomi kobebisela na mama leki oyo abimisaki aluwaki ntango mosusu mpe mokanda moto mama leki oyo lale mosusu adeklaraki yo mpo yo koma awa asali babikanda mpo yo koma ntango yo komi awa oke kofunda ye pa leta olobi kutu bikanda wana akosaki na ye obosani mwana okozwa lipamboli te mingi bazoluka bavisa baya ata la voie normale mbongo ezangaka bango te mbongo ezalaki mais mama leki wana mbongo mpe ezangaki ete mais susi pasi ya kobota lobi ndeko nanga tika na Kinshasa na bana ebele tika na bengisa ta bana mibale misatu tika na bengi mwana yo ye mama leki wana komi mabe mais mama leki wana soka lobi maloba kanga yo nzamba asali yo mpenza grâce bamingi bazala bambongo bazoko koya te mais yo na banzela ya makolo kata okomi omoni grâce wana te omoni grâce na le français na lingala balobi ngolu onza basali yo omoni te yebango mwana oyo ozotala ngai soki mama leki wana noko wana papa leki wana papa kulutu wana lakeli yo mabe ekozwa yo yango na sala bilan ya vi na yo pendant tout ce temps bambula boni osali na poto makambo esimbaka te makambo ezomarche te pourquoi parce que oyo yo salaki mama leki wana oyo salaki ndeko songolo abengisaki yo malobo abibisaka elati yo luka elongi ya nzambe alors ntango oluka elongi ya nzambe banda la repentance banda la repentance lelo mawa ya nzambe nzambe wana oyo amemaki oyo akomisaki yo na mboka oyo akitisa susu ngolu wana kati na yo banzela na yo efungwama apres kende pa ya ndeko oyo abengisaki yo senge pardon mwana ozali koyoka ngai na koti na ya mibale bana na biso yo wana po kingandi bademandaki me epa na ye yo pe omoni kaka nga mpe ifo baya kodemande me mama kodemande me kokanga lupango eza libala te eza stage ezali stage donc stage yango sikoyo ntango nazovanda na yo na ndako kende kolamba je n'ai pas le temps j'ai rendez-vous avec des copines. De toute façon, moi, j'arrive pas à faire couper les poulets. C'est bien bon. Mais tant que yo qui est ici, au stage, wana, pour yo mona qui le quoi, bah, qui sale. Bah, pesi dot. Donc, les identités, pour ma pesi mbon, tout à les mbon na yo. Mais tant que yo qui est ici, pour ma qui sale yo moni, bah, balinga, bah, baliote. Bah, baliote, ça stage. Qu'on demande, mais ça stage. Apprendre où? À laisser. Alors, dans oyo bokofanda na mobali ndesko mobali azotala moi so yebi kolamba ndenga yambaka ngai maso na uti musala mais yo so mobali uti musala kaka koti kaka boye yo mwana poto veri yo so chaki kabel Congo bonsoir chérie oui bonsoir tu n'as pas fait à manger français wana nzambe mais n'examen bozwaka te français tala mulai anglais tala mulai kaka na banglais wana bozwaka te na classe. Wow. Donc, mon bal a retourné, tu n'as pas fait à manger. Et de toute façon, les pâtes, là, mon bal a à pâtes, pommes de terre, et là, mawate. Et ça, mawa. Pourquoi? Parce que, au saut, tchaki manzaka, donc, vernier longwate, au aussi, mate pour manzaka ko katana. Moi, bon, on demande à me, mon bal a ok, non, tu n'as souka. Ok, non, tu n'as souka te, pour demander, mais on a, et ça, stage. Non, mon bala moni que non, so na continuer on va na moi so na okonda. Na osala mbongo na ngabe na lia ka bien te. Mbetu banda bolala ki bolamuka ki serviette elle kola mbetu ya mai. Tala grâce on nzamba pesi yo mwana ngai. Ozu mobali kuta makasi na musala. Azobi mazoki no koluka. Po bolia, po bozala bien na ndako. Tout dans nzambe, pourquoi ma vie est comme ça? Wala kuteza réponse nzambe teza yo moko. Amen. Aujourd'hui, c'est toi qui vas faire à manger. Réponse non pas.
ezalaki grâce ndenge aleki na maboko ya baparent eza grâce ndenge oleki na maboko ya baparent et puis parent yango aza kolakisa yo misala et puis parent yango azolakisa yo kolamba mpo nga nayebi bamama ya Paris soko okuti na bango na banganda bachateau rouge na bakfc banini bazala kutu na terre osurveille bana te bazala kutu na terre olakisa bana ta kolamba te ntango wana eza te talaka bamama yango mibali na bango mpe kaka bana ya baage ya bana na bango bamama wana balingi kutu koyeba likambo ya nzambe te critique bino kutu kosambela yango mama ndeko grâce o nzambe apesi yo ti lelo ozaka makasi okokisi deja 60 ans ozosaisir yango te kino ntango nini tala sikoyo lokolo na yo yango mwana na yo pasa nini alandi Amen. Alors mwana akendeki stage ya demande mais mobali amoni kakoki de te mpo azokonda mwana ayebi kolamba te ayebi misala te jeune fille yekola misala na ndako ya baparent biso tozalaki na bandako ya baparent soko olamuki avo bima obongisi na mbetu na yo okiti na so okombi lupango bibisi basani osukoli obongisi ndako oyebi kokende classe mais bino te jeune fille yo oza wana ozokalkule ka air à bis olamuki okalkule déjà air à bis kosokola na yo nzoto 30 minutes ou 20 minutes mais maquillage 1 heure du temps maquillage 1 heure du temps Alléluia. poupée Barbie à kosa allez quand on t'a dit c'est le maman mais tu n'as pas encore fait la vaisselle tu veux sortir maman je n'ai pas le temps j'ai rendez-vous avec mes copines nanda kuno maman te mto ya osala mwana ngai alors na demandé mais wana ozwa ki penza opportunité grâce au nzamba sala ondino libala ya bien mobali pe jeune kitoko obebisi libala po nini oyeba ta ko bongisa mbetu te oyeba ta ko lamba te kaleso moko ya kaleso tshaka kaka na machine na lave linge mwana kola mama soko okei kosukola kaka lero sokoli wana na baignoire osukoli kaleso na yo otandi mais yo kala kaleso na lave linge mwana nga mwasi epai ozali beauté bamona koka libanda me baya kotala ta chambre olalaka soko ye tableau de maquillage na mbetu serviette na mbetu perruque na mbetu bongo na ndaka libala okende kaka na bitidi wana te demande me wana eke musika te mobala ko rejeter yo po eza apprendre ou à laisser demande me ezali apprendre ou à laisser donc so totali bien mama Zozo grâce wana bana bazobebisa ngo nzambe apesi ngolu azala abima mwana kitoko mais ya Zozo ngolu wana azobebisa azo saisir amen. Alors na 3 na Ephésiens 6:3 balobi afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Bazolobela bana oyoyo babanga ba parents ba tosa ba parents. Mais babiso tosi ba parents oko vivre longtemps sur la terre. Maman Zozo totikeli pena na mike na ngonga moke penda soko ko commenter kaka bana wa ben poli. Po balobi ke ba verset za yo. Nzamba pesi bango atake bana na se na moi na ba parents na se na moi. Balobi pototanga ke faisait 6 to banai na 1 na 2 siko to komi na 3 mais na otanga ngo nyoso po ba comprendre Ephésiens 6:1 lobi bo afin obéissez à vos parents selon le Seigneur car cela est juste. Balobi bo honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse yoka siko promesse ngo afin que tu sois heureux. La promesse nzambe po mwana zala heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Donc, ceux qui mwana zotosa ba parents ako vivre longtemps wana promesse nzambe mais oya zotosa ba parents te a vivre ozaka na 2 minutes maman zoto poto kata na ebite malobezali maman merci maman mati ba verset za yo lelo ba réponse ya ngai merci na nzamba pambola yo bano na mibali na ya basi voilà na ngolo nzamba sali ba exister atake bana bazo saisir ngo te kutu ba morne misusu bakufa na libumu oyo tobengaka morne misusu bakufi abotami akufi mais oyo mama apesi penza donc énergie na ye nyonso po abokola ye tia koma na mokolo na lelo mais bana wana baza bempoli okoloba nini na lombango pene donc ozaka na 2 minutes mama zozo pona ko likambo te mama ba verset za ya yo ba réponse za ya nganza bazwa lokumu en tout cas bando bazali kolanda ngai eza pasi na mawa mwana mwasi yeba koza mwasi un jour okobala okobota
ba réponse yo pesa ka mama na yo ba réponse yo pesa ka papa na yo yebaka ngo ekozela yo tangu yo pe kobota mukolo mwana no kopesa yo réponse apeso lingala moko boye yo moko zoga oboni leg moko pe oyoki ba musique ya mokili epeso leçon zoga sima tala sima zonga mutu amen ekosala yo nini okanisi mukolo bonde na gangelaki mama na ngai yo lobi na mama no de toute façon tu n'as pas un mot à me dire maman aboti aza na moya koloba na yo te ce n'est même pas ma maison c'est ta maison sala ta ménage boye et de toute façon servir à ta papa biso tozaki papa ye servir papa asisi kolia au débarrasser table c'est ton mari c'est ta maison hein, c'est ton mari sers ton mari toute seule mwana mama eza pasi na mawa alléluia mwana mobali mama loba na yo boye oh non ferme là yo zokangisa mama munoko mwana nga ya mobali tala vie na yo mwana nga mwasi tala vie na yo vie ezokende liboso te mama tango aza kolela tango nyonso olelisaka mama na yo tango nyonso olelisaka papa no na mama baréponse songolo na mabe songolo yebaka ke omatokita vie na yo obano tourne kaka ekokende liboso te mpo na nini mpo mama oza kolelisa mama ozolelisa papa fandaka lere moko dialogue na mama na yo fandaka lere moko dialogue na papa na yo tunaka papa marche na ngai ozomona ngo ndenge nini po grâce o nzambe apesi ngai naza na bino baparent bana mingi baza na baparent te bazolela me ngai nzambe apesi ngai grâce naza na yo mama naza na yo papa soki nazotungisa bino na likambo oyo ezosala bino pasi bolimbisa nga omoni place ozosenga lipamboli na yo mais yo ozomona mpo senga mama no pardon to papa no pardon on dirait parti bonga nzoto na yo ko elongwe yo wana okitisi pantalon silipi nyonso libanda yanke mama papa mafu je m'en fous à gagner la vie te mafu asombaka lupango te mafu avansaka te amen. François Bokarama nango, de toute façon, moi je me laisse pas faire. Hein. Si elle me dit ça, de toute façon, c'est la femme de mon père. Maman, moi nangai. Toi, tu te laisses pas faire. Mais t'as là le long temps où qui malade. Maman, t'as dans l'hôpital. Hein. Yo, garçon, t'as dans l'hôpital. Maman, quand t'as dans l'hôpital, hein. Quand tu fais ton bakanga ki yo, quand bakanga ki yo, quand maman t'as dans la paloire. Comme maman n'a pas pasi akobota okobota yom to finga mama na yo yom to finga papa na yo bokobota bokozala na bana boyebake ba retour na bino pe ezali mama matizwa malo babisusu bakobana kobeta bapara bokobana kobeta bapara bana boyoka ko si ça fila komi alobi motarobuka ka o ya loni kako bozo lona bana biso kaka munoko bozo tiela biso kaka na moment o po moni papa salembi aza suka makasa ko tombola loboko te pa beta o tambata ozo gangela papa ozo beta papa yebaka ngo po ekomami na bible na suka na mokili bana make ba papa bana make mais ekomela yo te yo lobaka makambo oyo ekomela nga te nzambe yokelanga mawa mpo na nini na répondaka bapapa na nga boye mpo na nini na répondaka bamama na nga boye mais yo na bamama leki na batata mwasi respect na mutu mpa na yo ezalaka te mwana ngai na liteya oyo lelo sur la grâce eteya yo na grâce oyo nzambe atie yo na se na moyo oyo okomi ntina kokona lelo bamama mingi bawangana bana bango basunda bango na bakishasa bapapa mingi baya basala mpe bakopi basimba mpe bambongo me babengisa ata bana ngo te yo zwi opportunité ya kokoma na mboka oyo yo zwi grâce ya nzambe ya kobotama na mboka oyo me yoka makiba mpa baparent yoka yo mwana ya mwasi yo na ozozeka na ozoyengayenga na Paris na poussette wapi tata ya mwana wana mabe oyo osalaka omona babi kopusaka bapoussette tata ya mwana za te pourquoi parce que ololanda grâce ya nzambe na likabo yo rita boyaka kozonga na mabe ya libota na ye lobi na Naomi alobi nzambe na okoma na yo nzambe na nga to bengani ngai na koyamba nzambe wana na okoma na nzambe wana me yo boyi kokangama na nzambe wana pora nini olandi liteya ya nzotomi omoni pa ndeni yo na poussette
wapi tata ya mwana wana eza trop tard témoin na ngai Amen. ezali trop tard témoin na ngai lukelo nya nzambe kati de tonga kati de bonzambe elelaka pasteur Jérémie Kasongo alobi ata na kokufa lelo na kobanga te mpo nazobongisa mokolo na ngai pasteur Jérémie nzambe apambola yo Alléluia. Nzoki ndula nzambe apambola yo mama bibi nzambe apambola bino couple na bino maman oza kolela pasteur azali kolela mpo na yo jeune fille mais yo ozoya na église nalati boye mpo nalakisa bango okolakisa yesu ana tino olakisa ndenge olati te yesu azotala kaka grâce oyo atie epai na yo yamba ye kaka nzambe aza pete nzambe aza ne facile alobi yaki epai na ngai lolenge ozali na mabe na yo na masumu na yo ngai nzambe na yo na kokangola yo me yo olingi elonya nzambe te yo olingi grâce oyo nzambe apesi yo olingi kutu kosaisir yango te mpo yo oza nani oyo na kobenga bango na kolobela bango nzambe apesi yo mosala kitoko oza infirmière lokolo ozali infirmière ozofinga moninga mpo asalaka ménage ye kutu asalaka ménage kutu ye kutu wakende akolakisanga nini nakumba voiture boye nakumba voiture bamba tout est vanité nyonso ekoleka kasi liloba nzambe kotikala seko liloba nzambe kotikala koleka te biso mama oyo abotinga mbembila aza koteyanga liloba nzambe soki naza kolela lobi mama mwana nga kolela te bondela nde nzambe nde akopesa solution mais lelo mama naza soutien matiki nge eloko ya motuya chaque problème tala grâce onga nazwa tala grâce o biso bala mbembila wana tozwi chaque problème nalela asu te naoluka kaka nzambe wana sala kota likambo na nga yo mpe moto ozotala nga belela nzambe nakota likambo na yo tika kofinga baninga na réseaux sociaux tika kolakisa yo nga nalataki mpo ndeko nanga mokolo okufa elamba bakolatisa yo le mosusu oyo olingaka te boni bakufi na pandémie batiki mapangu bavoiture banini baoyo bamonelaki yango mpasi te bazwi me yo grâce ti lelo nzambe apesi yo grâce ya boye mpo oyeba ye olamukaka tala ntongo oyebi ata korendre nzambe oyo alalaki na yo alamuki na yo oyebi ata kokumisa ye te ndeko na ngai quelle ingratitude nzambe apesi yo ngolu oyo tolobi na français grâce oyo nzambe apesi yo soki ozali kopema eza mpo na ye me yo mpo na yo grâce oyo nzambe apesi yo eza mpo na kofinga bato ndeko na nga bongwana mama Sylvie Mat maloba eza ya yo amene nzambe azwa lokumu mama topambwami mpenza lelo toteyami lelo vraiment nasepela na eteli ya mama zozo ntanga oloba omona pena mama na kata ndako atelemi ngbi oyo azoloba azokweyisa nzambe alobi mpo ntango nzambe azali kosala na basali na ye ntango mosali na nzambe azobima liboso na peuple azofongola ainsi dit l'éternel ezalaka na puissance nzambe apesaka puissance wana ya maloba tika ete baoyo baza kotungisama mpo na bana ngolu oyo nzambe apesi yo nano tala te oza moke na tai ata nzoto esi eli yo na maladi ata yo ozali puissant mpo yo ozosala te mwana nde azosala me tala kati na yo otikali na eloko moko voi mongongo na yo belela nzambe apesa yo mongongo wana apesa yo parole ya connaissance olekala kodomine tout esprit oyo ezoya koderange bafamille oyo ezoya koderange mabala oyo ezoya koderange bana na biso mpo na nini toloba bongo grâce babi pourquoi Dieu nous accorde-t-il sa grâce c'est pour nous sauver dans le péché belela mpo na bana nzambe akangola bango jacob ntango nyonso ayebaki ke ngolu na oyo nzambe atiaki kati na ye aprofite na ngo mpo abelela mpo nzambe alimbisa bana na ye jacob atikaka atambala moko te kolela epai na nzambe mpo na bana me bien aime balobi kondima moto moko ekobikisa libota na ye mobimba na prison me Jeolie wana abikisaki balobi abandi kobanga bia bino bobimi bozokenda wa bino bokangwami me bien aimé na parole lelo ndenge yo okangwami moto mosusu aloba balobaki bien te babisi Jolie wana kende ndimela Yesu wana soko ndimeli ye okobika kaka yo moko te na libota no mobimba na ngolo nzambe apesi yo ya kokota kati na maloba na nzambe ya kowumela na etonga na nzambe belelaka mpo na mabota na yo grâce wana ezala te ke mpo yo kota ye moziki songolo grâce wana ezala te mpo baobengo ma femme de valeur ya groupe moko songolo
Pourquoi les sous nzambe accordaka biso grâce pour purifier biso na makila. Ndenge azolobi na tanga pandémie ebele na bato bakufi. Mais ngai na nzambe apesi biso ngolu. Alobaki les Égyptiens que je frappais, la maladie que j'ai frappé les Égyptiens, n'a ko frappé bino angote. Donc, a purifié biso na makila na Yesu. Alléluia. Pourquoi donc accorder biso grâce pour na ko justifier biso? Na tango nyoso za attaquer. Makamuso yela kabana biso ya milimo. Faut ko temela na milimo ya quartier. Ba ya quartier ba lambi bana ti ba memi bango na nzela ya drogue. Nous ne sommes pas justes par notre comportement, mais nous sommes justifiés. Nous sommes justes parce que nous sommes justifiés par le sang de Jésus sur la croix. Alléluia. Yango ka wana tokosukisa lelo mama zozo tobandaki na nzambe tokanga mabondeli na biso tokumisi nzambe. Merci Seigneur na maso sali po na biso papa na butu na lelo olobete l'homme ne voit pas du pain seulement mais de toute parole qui sort de ta bouche. Nzambe to liebilei na yo bilei na molimo papa. Tokozwa ngo lokola histoire te me totia yango na misala kolo molimo na nzambe papa ozali kate na biso ozala lisusu actionner papa po diriger biso maloba na yo ezali lampe na makolo na biso pe ezali lumière na chantier na biso papa banzela nyonso tokoleka nzambe tozala ta occasion de chute ya moto moko te na ngolu oyo te likolo na biso otambola na biso ngonga nyonso otambola na moto nyonso tango nyonso na kombo na Yesu Masia nde topesi merci mingi na sister Philo merci na mama Micheline mama Sylvie Mat na kambara susu plateforme tobengi Woman of God in Prayer mama Losambo tozali na frère David Ikele na Ukraine na kati wana tozana ya Esther na kati wana aza na Ukraine tozana ya Wander na Ukraine tozana mama Annie na Ukraine tozana ya Stressy na Ukraine tozana ya Deborah na Ukraine tozana ya Christine na Ukraine tozali lisusu na ya Wilson na Ukraine donc baza pene belé na Ukraine wana ba na biso baza kata plateforme wana Woman of God in Prayer tozali lisusu na ya Fallon na ya Raquel na France tozana mama Chantal Mate mama Zozo Mate na France tozali lisusu awa na ya mama Micheline Esalo na Irlande tozana ya Lisette na Irlande tozana France tobosani te mère quadra pour mama mapasa yoka nzambe bangolo asaka kakebele tozali lisusu na Irlanda na mama Lisette oyo aza pe mokambi kala pete toleka na lisusu na teme mususu tongo tokobanda kolobela si la paix atoaka si la grâce donc tozo ko inviter moko na moko moto nyonso moni akoleka pona la grâce na tosisi te sister Philo oza inviter soko moni akoleka na mama Sylvie pona grâce osalinga signe tokoleka totuna mituna sister Philo ayemba kitoko mungongo moko vraiment nzamba pambola o mama ndengo zo lesa biso zo ko évangéliser biso na loyembo donc na Irlande toza suna mama Annie tozana mama Nadia toza susu na atoko mama ezebele Didine Asiabo wana mama Bokilo toza susu toza vraiment mama ebele bon totiki malobe pa mama Zozo soko pesa batumbote malobe eza mpa na yo 1 minute. Merci mama Mate nazali kopesa kaka mama Neneti Yala moi sa petit frère Blaise Matabisi Kauze na pesi bino mbote mingi kuna na Paris libota Matabisi nous na pesi bango mbote belé nazako pesa mbote belé na libota nyonso ya Christ revient église moko ya biso ya Lille awa na Montebello et pa ya pasteur Jérémy Kasongo na molandi na ye Louison Kindula na pesi libota nyonso ya Christ revient mbote belé na lingi bino mingi nde bolinganga pe mingi na etonga soki na yete bozo benga ndenge nini mama zozo mona nite nini omona nite en tout cas dimanche nde boya menga pe en tout cas mama na ngine sengo makasi na moni ke bolinganga so nzamba lingio soki bandeko balingio ndenge wana na nsi nzamba pe na likolo pa lingio donc grâce wana yo pesa melingai na bandeko kolinga ngai na ngi pe balinga pe bino nyonso bana Irlande na papa la ngai pasteur Ogi Mukwanzo papa bambote bele nazali na ngai nazana bino longo so lazala na ma Chantal tokota zoom ensemble amen donc ata tozo ko la tena motema nazana bi na France amen magi na France na bosana poto za pe bele na France penda sœur Ursule na bosana pe sœur Ursule
nzamba pambola ebele vraiment. Donc tokomi na suka lelo tolekisi programme te ya mama Sylvie po programme elingi changer mwa moke nde yango tolekisi te mpona ba aire na biso. Donc na plateforme ya Woman of God in Prayer tosambelaka chaque lundi, mardi na vendredi de 12h à 12h30. Bongo mama Sylvie asalaka susu prière ya matinale chaque lundi de 6h à 6h30. tokozala mpe na bainvité ata na ntango ya ntongo balobi prier sans cesse todemeye ka na priere yango ngonga na biso eumeli tokomi na ntango ya suka tokomi na ngonga na biso ya suka nzambe azwa lokumu oyo mpe akotali na mwa reta babi mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Nzambe apambola yo. Merci mama Zozomat oyo toyambaki lelo servante de Dieu azosala mosala na église moko na Lille. Nzambe apambola yo mama, apambola libota mobimba opesi église wana mbote. Mama Sylvie aza na Irlande, mama Zozo aza na France. Ba Woman of God in Prayer misu bandeko soki baza na posa ya toli nazali boinvite ngai boza na posa na ngai na koleka lisusu mpo tolobeli ka bana na bamama tolobeli bapapa te. Amen. Mazozo wana tosala litea oyo toleka si le mariage wana tolobela yango wana tosala mpe su bainvite tokobenga bon bato tokoma tosala bacommentaire ndenge kaka par demande ya bato nde tokoleka su kobengisa mama Zozo aza na disponible aza disposé ya koleka lisusu. Nzamba pambola moko na moko me koda nzamba pambola ebele tolobi bye bye for now. Bye bye. Bye. Bye.